Te Lacoste soki comprendre amobunga mpe alignement na amosa ba humour soki humour hein, soki omoni kochange no camp otiki no musique kende mama olakisa faire face ekoma no kosangana banzonzi na bavie de loin kosangana bafiston saisai mama kalunga eza concert par défi te voilà. Ferre Gola asala plein parce que bagénération ebele ekoya papa amosa bahumour oh Lacoste moto amosa ba humour. Côté Lacoste atelemi ezoyeba na suti. Ou soit akomi ne comédien, ou soit aza musicien. À faire face à l'accent maman idolo, à l'accent amilakisa. Oyo azali na minute oyo. Stade des Martyrs. Stade des Martyrs eza mpona ba chanteur. Vous comprenez? Moi stade des Martyrs wana. Papa Félix stade wana. Tobosana te moni Ferre Gola na voix moko sophistiquée. Moni voix ya Ferre. Elakisa ba pareil mosusu na kati ya studio ke appareil ekoma okende obeba. Ya solo. Oh. Eyo. Héritier Watanabe mwana suka Wenge le 25. Ekozala taini. Oh. Beno wa kitambo. Oh. Ferre Gola botama na kitambo. Pasi eza kaka ke masolo ya stade yango nde baokendela yango bango beaucoup plus ya loketo fala bakoassiste na chaise olympique. Merci beaucoup, chers amis, chers abonnés de Emergence One Télévision, la chaîne qui vous informe en temps réel. Tariq Ngango, le richissime journaliste Yann Zambé à la présentation de cette grande émission que vous aimez beaucoup, Culture à la une. Culture à la une, une émission dont nous parlons de la culture et la République démocratique du Congo. Nous sommes les amis de la culture, les généraux de la culture. Nous défendons cette grande culture de la République démocratique du Congo qui a traversé le monde entier, où ils partout dans le monde entier. Vraiment, nous parlons de la culture. Dans le cadre de votre émission Culture à la une, nous avons le réel plaisir de recevoir pour vous aujourd'hui, cet après-midi, il y a les 3 octobre 2022, la personne de Sédou Triangle. Sédou Triangle, un ami, un confrère, ou un analyste asololaka tellement bien apesaka ba éclaircissement ya kitoko par rapport ya évolution ya musique ya mboka na biso. Mais aujourd'hui nous allons beaucoup plus parler de Ferre Gola, Jésus de nuances, l'homme de dynastie. Babi volume 1 déjà sur le marché et puis volume 2 ezali makambo eza tellement bien, tellement bien. Tomeka kosola toyeba qu'est-ce qui se passe avec dynastie, qu'est-ce qui se passe avec ba artiste po ba artiste bazalaka mwa fier mingi. Un grand merci à Alain Kembe, la garçon de disque, papa na Ninel depuis Paris. Nous souhaitons également joyeux anniversaire à Ninel. Hein. Ninel, nous anticipons déjà plein de bonnes choses à toi. Nzambe azana abatela yo. Plein de bonnes choses à vous tous. Hein. Makambo ezala bien, Nzambe abatela bino. Merci beaucoup également à Elda Bokana Onyanzer, hein. Babi Maman Arc-en-Ciel, on est en direct sur le plateau. Nzambe azana abatela yo, ba mbote na batu. Nyonso tout oyo bolingaka Tariq Ngango, journaliste ya Nzambe, hein. Je suis avec Sédou Triangle ici, Mido est d'accord avec moi. Afolaka déjà champ na pesaka invité na ngambo te. Sédou. Ouais. Bonjour. Bonjour Tariq Ngango. Bonne santé. Pepele. Toujours propre, bien Ah, habillé. Talaka Stémaï, talaka maman, surtout kitoko. talaka aspect physique à Ferre Gola chez des nuances. Voilà. Tu as une idéologie à Papa Hervé. Voilà, idéologie à Papa Hervé. Nasepeli, merci d'abord d'avoir répondu à l'invitation. Ouais. Ya Merci à toi aussi. Emergence One. Merci à toi aussi. Dois Boni passer. santé à mouvement. Santé, maman, ce qui toque au mouvement, c'est porté à merveille. Talaka, il est absent, il s'allume pour le bélé. Voilà. Mais Jet Set sera toujours en forme. Pour déjà le plus compétent, le plus silencieux. Déjà charismatique. Blaise Paul a géré vraiment moral à Gaulois. Moral à Gaulois, Bagadator. Papa Hervé a tiré biso pamba te ndelo bar Jésus a te parce que c'est mon centre et mon centre la dynastie volume 1. Voilà. Eh yango pe bede ko consoler biso sous. Voilà. Ton ozo ka carte rose, ozo ka marathon, ozo ka ba IGF, ozo ka Okapi, donc ils arrivent tous à soulager malgré absence de Papa Hervé. Voilà, malgré absence de Papa Hervé, déjà Dynastie volume 1 et Sali ba preuve nango premier sur Amazon mais pendant plusieurs mois et ça qui déjà bien, mais volume 2 ils a dans l'actualité. Ouais. Volume 2 ils a yinda, mais certaines personnes dans le but Dynastie volume 2 on dirait faire à Romo Memelo qu'on a moins ndenge balingaki lisusu to liaki Non. komo beba. Non, omoni- Babi, papa Hervé a kotisi bapaya. Bapaya, parce qu'au départ, attends, je finis ma question. Bapaya, parce qu'au départ, tout le monde savait que c'était un album où il y a participation, il y a Bana ya Wenge Musica Maison Mère. Mais tomoni présence ya ba Soleil Wanga, ya ba Malange, tokomoka ba Gibson, ba Mosenga bayemba, toyoki mpe Montana baki ye mpe so babengi ayemba koyemba. Omona te ke elengi nango ekomosila. Non, omoni Dynastie volume 1 ebangisa eda bato. Otala couleur ya bachanson alaki ya barumba danger oferi kolabetaki vraiment ezali barumba ntango soka nzembo ya rumba ozomona defe papa oyo baza na kati, papa Lutumba aza na kati, donc azo faire revivre bavie oyo basalaka ke rumba congolaise ezalaka rumba. Sikoyo volume 2 eza bombe. Et pourquoi on a benga bombe? Bombe quoi? Nde fe nanga Paul Grand Maison na kati ya Paris, l'homme de dynastie. Ndenge expliqué nga na loboko mbenga na kati ya Londres. Na bosa te kopesa mbote na Arthur Mongo, le transfert le plus cher London Paris. Motema Madame Grace ya filo mwa dikosolola kati ya Irlande. Omoni Papa Hervé dynastie ntango annonçaka idée projet na ye ya dynastie ayema na baconfrère na ye, ocomprendre? Moni Ferre Gola asala musique te pour sa personne physique, asala musique pour la culture congolaise. Voilà. Suisse Ferre Gola ntango approuvé biso 5 ans bagaulois, bagaulois bakenda tort ezalaki kaka teke mpo asepelisa biso bagaulois, atalaki charge oyo atikali nango ya la rumba oyo bagénération ya bavieux baparena ye, bapambola ye, bavieux bayebi secret rumba, batalaki ke après biso tona mposa rumba egarde kaka dignité nango. Dignité nango ezalaka toujours na osatire nango, ocomprendre? Mpo Ferre Gola azalaka yango, moni rumba ezalaka rumba ye, bato mosusu bakende nga bazwa rumba bachange bana biso balinema mosusu ekende o ya basoleil wanga. Yo kaka sita kona sisa idée nanga, obungisa nga idée nanga tarike ngango. Vision ya Ferre Gola 5 ans privé biso atalaki bango traité rumba ekomi na ghetto, rumba ekomi na ghetto, rumba ekomi boye, rumba ekomi déstabiliser banigérien, bacamerounais, baivoirien bayibi style na biso, bake bachange style, ekomi vraiment traité rumba na biso na ghetto. Po entre nous les musiciens congolais, barancune, batiraillement inutile, olie ba c'est basé na souci ya culture ya mboka. Ce que Ferre Gola avandaki atali temaka Nzambe ainspiraka ye, apesa une belle voix, abandi koraisonne kaka ndenge nini charge oyo rumba batikela nga, oyo baparena nga na garde culture congolaise, esalaka culture congolaise ekende dominer baplateforme na bacontinent presque nyonso. Nomoni Ferre Gola Nzambe ainspiraki ye lisusu na rumba trap. Rumba trap esaliki lelo ezongisi musique ya Congo na rang nango sur la première classe. Sikoyo message ya Ferre Gola ntongo alasaka appel ke bandeko na ye mpo lisapi moko sokola elongi te, ocomprendre? Bana souci culture congolaise ekende liboso, esengani fo bazalaka na bosangani. Yango dynastie ezali bolingo, bosangani. Ntongo anonsaki dynastie, bato mosusu bamoko olobaka o Ferre Gola alinga profite lokola asila profite na bamoto ya bandeko ne mosusu. Union sacrée. Union sacrée. Nzoka Ferre Gola ye nde kabolaka succès nde omoni bato mosusu apesaki bango temps bayoka bango boye kotufe bango mpo succès Ferre Gola ezalaka culture congolaise ekende kaka liboso. Mais bato mosusu bamona bo Ferre Gola asili, Ferre Gola azobanga so x to y. Mais sikoyo banda Ferre Gola alobaki kaka akotika lisusu tan te, trouble ekota. Toyebi dynastie eza ndeti masuwa Noé. Nzambe atalaki culture congolaise rumba ezokende wapi, mpo entre bango na bango napambola bango na rumba, napesa bango richesse moko, une belle voix Ferre mpo oriente bandeko rumba ezalaka rumba. Entre bango na bango ekota ya bajalousie, ekomi batiraillement. Sikoyo Nzambe atalaki na kanda wana akorisque aboma bamusicien oyo baza jaloux contre baninga mpo aza na souci culture congolaise ekendeka toujours liboso. Yango apesaki Ferre Gola mayele, inspiraki Ferre Gola asala dynastie. Dynastie ezalaki neti arche de Noé. Nde moi Noé to Nzambe na kanda wana nga boma mokili na mai, ayebisaki Noé sala masuwa, benga baoyo yanga basani bako. Ferre Gola alasaki appel na bato bana souci culture congolaise ekende liboso et non bato baza na souci ya ba ya musique na bango, ya babase na basentiment na bango. Souci eli ya culture, yango esali ke dynastie tout le monde azoya, bazobanga bombe deuxième volume. Mais déjà komona Malange, un grand artiste oyo ayemba nzembo roi ya bowule na kati ya dynastie, esalaki bino ndenge nini? Te, bavie Malange bayemba babowule, bavanda bapoete Lutumba. Bayebi rumba, poids kilo ya rumba. Siko batalaki nde mona bamage batalaka étoile naissance ya Jésus, ocomprendre? Nde bamoni ke étoile la rumba c'est Ferre Gola. Yango tant qu'il est à vie, ocomprendre? Fosani Asangana Jésus de nuance, comprendre? Bakumbaka toujours rumba ekende kaka libo liboso. Et puis il y a également la présence de Soleil Wanga, de Bodina Guy Vambrano. Babi ye mpe esu na kati ya dynastie, babi eza lisanga ya bagrand chanteur. Papa le padre abi bongo. Tala kosaba omoni dynastie volume 2 nga na bengo bombe yamoni bato mosusu susi na bango projet wana etenir jusqu'au bout te mpo batala kaka Jésus de nuance, banuance oyo Ferre Gola azalaka nango, ozwi ba Soleil Wanga, ba tactique de jeu, ozwi ba Gibson Gibson Butukondolo mpe. Butukondolo ozolanda, ozwi sikoyo ba Serge Mabiala, ba Serge Mabiala, bade wana babidombe. Papa, tika, toyebi te so base retrouve. Voilà, merci beaucoup Cédou Triangle. Un grand merci également à Steven Duka en direct de l'Italie. Plein de bonnes choses à vous. Également à Merfin Gamaba, le manager depuis Luanda, à qui je profite de souhaiter également joyeux anniversaire à Merfin Gamaba, hein, depuis Luanda. Plein de bonnes choses à vous, Nzambe Azano. Abatela Alain Kembela, papa Naninel, plein de bonnes choses à vous. Un grand merci également à Naomi la Perle Noire, hein, plein de bonnes choses à toi, Nzambe Azano Abatela yo. Eh, c'est le triangle, toujours dans la dynastie volume 2. Tout le monde qui Lacoste azopose mo baproblème ebele, kocritiquer dynastie, ainsi de suite. Tomonaki mpe Mister Poutine, c'est le scram abaki, il va faire le nécessaire enfin que kimi ekota. Dernièrement tomoni Celeo na Lacoste na kati ya Paris, basali émission wana. Eza basigne ya rapprochement te ke Lacoste aoyema na dynastie? Te, omoni Lacoste, départ déjà idée to Ferre Gola alasaka appel nde selon bato bokanisaki projet ezalaka toujours baconfrère ne ya maison mère. Alasaka appel, bandeko boya, tozoni toyemba mpo na kogarde bokitani ya culture congolaise. Surtout ya clan Wenge. Ye toyebi nde akendaki mona tie, bayebi, les images sont là. Oh, dynastie comprendre organisée. Ke ye akota na bajeu wana te. Fallait Ferre Gola koma mokanda, asenga ye nde basala featuring. Soki Lacoste asenga featuring na Ferre, Ferre Gola boyaka wana, tokolo comprendre ka Ferre Gola. Ntongo Lacoste asengaka yo, yo boyaka, yo mpe ntongo osengi ye, ye mpe ya bo boye, ekomi na point d'égalité. Ezali ke yo ozwa idée après idée ya moninga oyo aza na souci asekwisa yo neti Lazare. Ye osekwisaki Lazare. Lacoste basekwisa neti Lazare? Oh. C'est Lacoste. Kasi aza master na ye. Lacoste akufa. Master Jésus ezalaki Lazare ti ocomprendre? Master Jésus ezalaki Lazare. C'est Lacoste akufa. Po Jésus ezalaki na souci ya Lazare to ezalaki Lazare akufi, ocomprendre? Azali mposani asekwisa ye, ocomprendre? Ezalaka nini? Omoni Lacoste otali ke ndenge dynastie volume 2 ezokendeli mpo baconfirme azalaka chanteur wana, azoya na ndenge asese. Ngai Lacoste abenga ngai ke obino kosala défense mpona Ferre, bobanda kosala bolasa bamessage, bolobaloba esaka ndeti ke ye asala nini. Aya te papa, lobango devant les médias ke te nami prêt oya na dynastie, koyoka soni te. Otika okosele makambo. Oh papa, nakoso te. Esi Lacoste nde aza na kati ya motema, naza kimia kota. Basoleil wanga bapusani, bato baza na posa bapusana, bayema na dynastie mpo dynastie ali bombe mo dynastie. Bato bakozwa temps bayoka mélange eneti "We are the world", ocomprendre? Omona vision dynastie eneti "We are the world". Nous sommes le monde. Ocomprendre? Emopesi soki nike e nakende mabe, nalobe mabe, oluka bastratégique, oyoka soni te, veyaka yemba, tocomprendre Ferre abeki oza master na ye. Voilà, Ferre abaki oza master na ye, mais toujours na kati ya dynastie, Lacoste kaka sono ezotangama mingi. Tomoni ye lelo aza na bras de fer ya makasi na Ajani Sesele oyo wapi mpe akoyemba na dynastie. Ekomi ti mambo kofinga na mambo ya bana. Ajani azokotela dynastie, Lacoste aza contre dynastie. Est c'est nécessaire bato bakomoswana autour ya dynastie bongo? Te, Lacoste azolo comprendre, amobunga mpe alinema na amosala bahumour. Soki humour so omoni kochange no camp, otiki no musique, kende mama olakisa faire face, ekoma no kosangana banzonzi na bavie de loin, kosangana na bafiston saisai, mama Kalunga, ocomprendre ke omoti obungi mbamo statut na yo. Yo oza musicien ti omosa bahumour na TV tani osala nini sikoyo? Papa, amosa bahumour oh Lacoste moto amosa bahumour kote. Lacoste atelemi, ezoyeba na su te ou soit akomi ne comédien ou soit aza musicien. À faire face, alakisa mama idolo, alakisa, amilakisa oyo azali na minute oyo, toyeba kosa toclasse mbamo omo te. Na minute oyo ye fala aza concentré, araisonne nini akobeta mwa chanson moko boye. To asala album, comprendre, araisonne ni critique congolaise nde aloba bavirgule, aya na bavirgule wana, atya bavirgule, bavirgule, virgule, soki atya na nzembo nini. Oh. Toyebi te. Sikoyo mosa bahumour, comprendre, distraction wana eza bafoire. Nga nasenga mpe nanga sesele vraiment, omoni batenor wana, tona posa yango na dynastie contre distraction te. Alanda ne Lacoste. Aya bahumour so moi tokosengele mpenga te culture art te. Lacoste so aza na carte, baregistre comme musicien, balongole, batie comme comédien. Comédien. Voilà, merci beaucoup à Cellou Triangle. Un grand merci na bato tout bolingaka Tarik Ngangu, journaliste ya Nzambe. Merci na bino nyonso tout boza disséminé à travers le monde entier. C'est doux toujours Ferre Gola, tolobelaka papa Hervé. Baannonce déjà, tomoni bato baannonce na bapage ya Facebook, le 5 novembre Ferre Gola ana concert na Abidjan. Au moment où tout le monde sait que Ferre Gola aza na interdiction ya quitter sol français, on se pose des questions. Concert yango ya Abidjan ekobetama ndenge nini? Interdiction de quitter le sol français elongwe déjà ou bien eza kaka base ya internet, ou bien il y aura pena Bon, bien les concerts? Tariki ngango, omoni nga atuna ve na ngai Gaston Gender na kati ya Londres, en agence numéro GPX, agence ali assuré so tie kolino vraiment ekoma toute sécurité. Natuna ye mambo oyo nde ba liberté conditionnelle, ocomprendre? Voilà. So bato comprendre mot français te, liberté conditionnelle, bacondition mundele apesa Ferre na explike bato. Maintenant si bato jusqu'à présent bacomprendre kaka te, toyebi te soki esenga Tracy eleza chargé de la presse akoexplike bato to nini, ocomprendre? Ferre Gola, mundele asala analyse, acomprendre que il y a une richesse au Congo. Parmi les richesses batanga ezali une belle voix ya Ferre Gola. Oyo ye mo mutu mutu ayeba koexploite te, nde oyeba koexploite barichesse na biso te. Mundele alonga mosika, bayema Ferre Gola na Bakongo se nini, protection contre la nature. Voilà. Ocomprendre? Ambassadeur de la faune. Ambassadeur. Sikoyo eza nini? Mundele atali une belle voix ya Ferre ezocréele Ferre Gola baproblème trop, surtout na culture congolaise. Première condition mundele apesa Ferre, bato kopenaka te, adimine koyemba. C'est doux yo ti oloba déjà Lacoste osala imo, bato mosusu mpe baotraite. Mon frère, mon frère, babeni yo Ferre Gola azala na kamera na loboko, ntango alota bakagule, ekomi elongo loboko, ekomi lokolo, abansi Ferre ata coup coupé. C'est un père des enfants, comprendre? Tu confirmes concert à Abidjan ezali? Si yo aussi mutu moko oyabi ke na obima na nga te, na confirme concert po Ferre banyonga baconcert, ana banyonga baconcert face à tourner, mais na comprenez. Nyongo na sens ya mbongo te, faut honorer ba faut honorer bacontrat na bango. Ce que comprenez, lomo eza nini? Omoni Ferre Gola aza na posa ya plus vite asala promotion ya dynastie, asala ratissage na bato nyonso apesa ye bon temps, bazwaki mwa succès, lelo bango obunga rumba, babosaki Ferre Gola aza nzete ya succès, bakabela bango succès. Apesaka chance mpona culture congolaise, mpona kibomoto na ye te. Ferre Gola alingi asala nini? Aréussir deuxième volume, atika yango na armoire, aya asala présentation album, amena kosala tournée ya baconcert, ocomprendre? Mpo sikoyo ke azala un peu libéré. Voilà, Ferre Gola azala libéré, asisa makambo nyonso tu ya studio, après banda baconcert. Ntango banda baconcert, batourne na ye papapo, dynastie bato ya pressé ya kolia yango volume 2. Merci beaucoup. Dynastie volume 2 komi pressé, mais à quand la sortie ya Dynastie volume 2 yango? Parce que bato mosusu no baintervenir te, ajete aza Kinshasa, toyebi te ya kointervenir ndenge ya koyembela awa, maquette eke poto to ndenge nini? Te, technologie ya vasa. Voilà. Technologie ya vasa, bastudio ya professionnel mpe koma awa. Yebi ke presse rappelle studio na palais, angele ko enregistré mpe awa, nsima ya minute bakole aenregistré mpe na Maroc, ake mpe kuna basani bakole aenregistré mpe awa, fait enregistré kuna batututisi. Voilà. Comprends? Merci beaucoup à Bertus Zara, hein, mon ami en direct d'Istanbul, Papa Zara. Plein de bonnes choses à vous. Également à Génie Gembal et Papa Naïbertina, à qui je profite de souhaiter joyeux anniversaire, que du bonheur. Hein, Papa Naïbertina, Génie Gembal, et que du bonheur à toi. Joyeux anniversaire, Nzamba Zana Batelo, le seul qui me reste. Également à Julio Tamba, l'ambassadeur, le revendeur. Nakacha Matadi, Babi, mon vieux Nakacha Matadi. Plein de bonnes choses à vous. Bon séjour à Matadi. Il est là pour Kinshasa, na Kinyami, dehors de la ISO, la Raki, Mangouza, tellement bien. Également, Medio Biboila, hein, Medio Biboila, Yaya Baleki, plein de bonnes choses à vous. Ya Joe Biboila, ba changer à Yolo na Kapela, Ya Joe Biboila, Bambote na yo, Yango Wana, c'est le triangle. On peut jamais finir cette émission sans parler du concert de Fally Ipupa le 29 octobre et puis il y a Héritier Watanabe le 25 décembre et puis il y a Ferre Gola na été prochain, c'est-à-dire le mois de juin prochain. Bango tout na kati ya stade des Martyrs. Déjà nous sommes le 20, le 3 à 26 jours il y a concert à Fally. En tant que mélomane, il y a bonne musique, analyste et culturel. Quelles sont les chances que tu peux donner à cet artiste et moi Namboka pe le Ferre Gola par rapport à concert monene oyo aza nango, surtout que andimi atika mpe baempreinte na histoire ya musique ya Congo? Bon, omoni stade de Martyrs Ferre Gola, naomona maloba Ferre Gola ezalaka nganga nabi ya Fally. Ah bon, tosouhaite ba bonne chance, tosouhaite ba bonne chance mpo azaka musicien congolais. Mais mpasi eza kaka ke masolo ya stade yango nde baokendela yango bango beaucoup plus ya loketo bakoassiste na chaise olympique. Tongo comprendre. Mpona nini okotaka baproblème? Eza problème te, tolobi na biso kaka. Yo tuninga te, so otuninga te, ese nanga répondre yo. Bakende na loketo, chanteur ayemba banzembo ya bien, komaka loketo. Eh papa, so obeta makambo ya chavo tyaka Ferre treke ngango, totika makambo mosusu. Omoni te, bakomélange zelo na wangila te. Ocomprendre, comprendre. Tunanga mama ndeni stade de Martyrs ya Ferre, na répondre yo. Héritier Watanabe, mwana suka Wenge, le 25. Oyo oza taini. Mpe na kitambo. Oh, Ferre kola botama na kitambo. Héritier Watanabe. Ah, treke ngango, moto mpe ya malili mwa bien. Merci beaucoup. Oh, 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 oh. Maman Héritier répondre. Nabi koto mpepe mwa bien, base mona kitoko. Héritier Watanabe azwi bavisa te mpona États-Unis. Mais un mot par rapport à cet artiste? Naza ambassadeur te, na conseiller te, nayeba mama ndeni. C'est le triangle. Un mot par rapport à Ferre Gola le 30 juin. Bon. Le 30 juin, t'es mais. Nalingi va tokoma wana. Bon, au moins stade de Martyrs. Stade de Martyrs, Jésus de Nuance. Eza cadeau na biso bagaulois. Moni Ferre. Jésus de Nuance. Alors ben stade de Martyrs te. Jésus par défi non. Voilà. Comme apesa biso ma liberté. Ozala remercier biso bagaulois po togéraki moral na ye. Cadeau nango stade de Martyrs. Cadeau nango ezali stade de Martyrs. Stade de Martyrs eza mpona bachanteur, ocomprendre. Mo stade de Martyrs wana, baba fenesa stade wana tobosana te. Moni Ferre kolaka na voix mo sophistique. Omoni voix ya Ferre elakisa bapareil mosusu na kati ya studio ke appareil ekoma okende obeba. Ya solo. Oh, tozali voix oyo earrange na bamachine. Omoni voix ya Ferre, bakotia na forêt, Ferre akosangisa banyama tout, azoyemba tout na nyama basangani. Concert ale ya juin. Tozala wana, toza na 1 na 24 ti tosenga fo todispatche. Amoni Ferre kola aza kaka na bagaulois, bagaulois toya na bagénération, comprendre. Faut te bosala sikoyo distinction ke bavie bakofanda ta mosusu ba 1 ti 5, ocomprendre. Mosusu sikoyo baarrangeur, bamusicien baolingo oyekola rumba trap, mpo rumba trap ezo compliqué. Bayiba ndombolo, bayiba chacho, bayiba odemba. Sikoyo na mingi to rumba trap, fo baya koyekola. En terme à plein, tu es sûr et certain que Ferre Gola va faire le plein? Eza concert par défi te. Voilà. Ferre Gola asala plein parce que bagénération ebele. Ekoya. Ekoya. Bayoka la bonne musique. Ah papa, moto afaire revivre bafe mosusu asa badefe papa oyemba bazali ti defe lutumba, bato age ne bazali ti. On peut dire que ces jours là Ferre oyemba Congo. La bonne musique ti Nzambe na trône na ye aosepela. Voilà, merci beaucoup à Cédou Triangle, un très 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 et bel analyste oyo tozalaka sur la radio. Cédou Triangle, mon ami. Un dernier mot à tous les Gaulois, bambote na et puis tout. Bon, on a un message na ba Gaulois, Gaulois Gadator. Tosomba album na biso. To atteindre objectif na biso elia 50 000. Moi je suis de nuance. Azaki temps. Biso ba Gaulois tokomaki impatient. Mais alinga na biso soupe ya danger. Alinga bisa Congo na bokangami. Culture congolaise yango abimisi, apesi solution. Bato baadapte rumba trap, toconsommer baclip na biso. Soki c'est la Ferre ekola ya motu ezali ke oyo asali mpo na biso bagaulois, bagauloise, bola to bato balingala bonne musique. Dynastie volume 1, suka na banzembo. Tosomba album. Dynastie volume 1 ezobeta te. Te, eloko to babosanaka, moni Jésus de Nuance asina contrat Sony Music, ezali grand maison production. Moni Sony Music aza bamovi te oyo atekela bino basede ya 1500 francs. Ba 2000 francs, ba 600 francs te. Vente en ligne. Vente en ligne. Sikoyo biso toya pays sous développé, faut toyeba yango. Toza baza beaucoup plus na basede. Omoni bato mosusu okango album nanga ezobeta, opanzi panzi basede na babar. Voilà, tocontinue mpe bambote na tokabwana. Ocomprendre? Sima otya makele yo soni misu osali multiplication basede mpe na awa baalbum mosusu ba mi y mi z, tokoyoka ngo solo matoi. Naboyi polémique, yo pesa. Polémique te, tokenda bango nde tout droit bio. Nasika message ke bagolo toconstruire baclip na biso, esala bien, ekoyebana. Carte rose, rumba trap, toyakisa papa Herve. Vraiment tolingaka ye, tosoutenir mosala na ye. Tocomprendre biso oza nga azalaka fan na bamele fanga nanga chroniqueur te. Comprendre, nga azalaka fan ya papa Herve. Tosomba album, ekosala bien. Napesaka mbote na ve nanga Ridi Paka biloko osi motema sunita ekenge couple oyo ezali ke Nzambe so afandi aresona faye na place na place ya Adam na Eve, na place ya Adam na Eve faye za sunita na Ridi. Nakobosa te kopesa mbote na Jean-Louis Makabo, le producteur, agence na John Max Service. Napesi mbote na Ramani Matumona 0048, Eric Nzanzu le millionnaire, papa na Marie Rose Kitambala, vous Malonde le déclarant, maître lourd, maître intelligent, maître Oxydu Paka, maître Vicky. Nabosaki te kopesa mbote na Dolax Biaku, papi sapo, chef de ville, bambote na yo. Numéro nanga ezali plus 243 90 61 81 205. Moi encourage-moi, moi conseil, moi tu as que ça système, hein. Voilà. Ata fait la fois appuyer na bosani maman présidente Fanta Fofana. Ouais, Fanta. Tokobosana te. Maman Jolie Kwete, Naomi la perle noire, maman Jeanne Doki, Mama Di Wembo. Mama Di Wembo, comprendre? Maman de Chiba, mes femmes d'affaires. Il y a Alain Kelim Kembe, la garçon de Il y a Alain Kembe, la garçon de disque. Yannick Kayenga, la monnaie invisible. Invisible. Il y a Dadi Mavungu, Lasconi Vungule. Mbunza, Lasconi Amedi Mbunza, Mackenzie, Amedi Mackenzie, Bino tout Bagolois, le boss de VJP Mindia. Voilà, fils Il y a le Boko Kelele, Menga. général. Le général, le fils Kelele. Bambote na yo. Voilà, merci beaucoup. Vego de femme Mbembe. Oui, Aya Godé Mbembe. On est arrivé à la fin de Mutabwana. notre émission. Un grand merci à Masola Bana Poto, surtout Clovis Emipa, la boa vide en direct de Rabat. Plein de bonnes choses à toi. Également à Sedandonga, la loi depuis Luanda, Rebecca Tansia, Bambote na bino, surtout. Makia la gloire, totalité, Yaya Touré, mon ami. Plein de bonnes choses à toi, Anderson Dinganga, élégant garçon. Et puis mes condoléances à la famille Ige Tendance, mes condoléances à toi, la famille Mbamou. Mes condoléances à vous, Merveille Mbamou, Aglaé Mbamou. Par condoléances, Nabino Yangwana de la part, ya Tariq Ngango, journaliste à Nzambe. Un grand merci également à Yaroli Loale, Américain Feeling. Un plein de bonnes choses à toi. Un grand merci également à Chris Kapelele, Poupon Kapelele, Christigi Eva Bachiki, Ballon, Bambote Nabino, surtout Avatar Ntumbu, un Shekina Ntumbu Avatar, plein de bonnes choses à vous. Nzambe Azana, on se voit prochainement sur Emergence One Télévision. Merci beaucoup.